Voilà, ouais, ça qui bon goût, c'est un San Salvador, il y a d'Olivier, il y a Georges Dois, il y a Nzembo Moko, il y a Kitoko, il y a Sepé Nango, il y a Danse, tout le monde, il y a Paul Kapiqué, il y a Nango, il y a Kotoka Mingité, mais il faut aux Alamobal, il faut aux Alamois, c'est pour les copines Nango, pour qui n'importe qui, t'es maman, bijou, moi, la maman, ou avec copine dans la danse. Namoni penza kiza mon papa mon on dirait régler hein de ba calculer on penza que non va pas obiner la boue mais lolo namoni etikenga mwanda mbeza namoni et bon et lolo ka musingeza namoni balati bitambala ba maman balati bitambala ba onyo sondenge moko na comprendre te bitambala ba kaboleli ba okuna auto mut na muta sombiga rastile kitambala wana mais ba onyo so balati kitambala modèle moko te pona mabaki momo neta ba misio ko sama mikumi ya lelo lokola bana leo tope li po banganga ezaka mingi mingi group moko bo to benga ba fan club neti nga to benga biso to benga na bana mambo bana mambo moko bien déterminé o ba biko bina mabina wana baza ko sangana ko yaka emission wana chaque jeudi pa mama kazaku bangona mama ange biko sa ba répétition ko bina wana donc ini er moko peza ko ta uniforme so ba sepeli ba sombi la model moko ba tongisi balati to ba sombi ki tamana model moko balati po ninge ne mbaki nango puis na mabina na bango na tango wana mais maman na ngasi baki bokelo isenge okelo isenge na ibaki oy baki ete okelo isenge zali bongo leki ya dewayon dewayon zali bongo e bengo isenge moninga ya fankola makiadi o ba ikola ka musique anzera moko to mona ki de bebo e bengo isenge na nze mutete ki na tudai ki tudai ki na liboso ya kombo ya o maria o moni elenge mobali asema ki kitaa zo bete sika moko na wendo ye wana ko mona e et bingo isingi to dewayo koloto ya bokelo isingi bango sozali bana laki bango azakova na bongo na bosingi bo, na bosingi kuna na quartier far west to kubela ngingi kote ya weza bayaka bango nde bayambaka mama ya franco na franco na lopango na bango po bako kufutela nde bayokola ka kitare ngo na franco kasi bokelo isingi na yana ye basaka pe ngomba na bango na kombo ya konga sixe na kunga sixe wana lokola kupanza na ba orchestre tena ngoli kambo ya kala likambo ya mbongo sale ki bango mibale wako kwa kupanzana nde bokelo isenge asali konga la capitale mais yana yati ko sala ko bantu
disons tu commets un gros simapé maman qui vient maman quand ça va mission mi va ça qui en gros autre ça la macasse tu commets un bande de colère qui s'en a bande de bataille la micro-misère colère car c'est pour nous établir mon colmanello tout en allant nous baser moya Congo la capitale ou ya Bukelo à ça là qui n'a qu'à tirer gomba naie na mission mon quoi bah colle midi bataille maman en kibi aya bande aya bande mon quoi mon bébé mon akatanga bande mon quoi bah Sinatra moi tu veux bien quand on va bien bien quand on va enchaîner ma mais tant moi de zéro bien quand on pour pourri tout est en ligne ça qui enchaînement on a pour pourri et ben zimbo on a une image au papa Kalima si à bon c'est qui bisou batata bayoki abiso banala ki se malembe banala ki se malembe ayengo yengo yengo naleli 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 moshengu baonzarengo moshengu baonzarengo ayengo yengo yengo Batata bayoki ya biso banala kise malembe banala kise malembe ayengo yengo yengo naleli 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 moshengu baonzalengo moshengu baonzalengo ayengo yengo yengo Bota ya yo bongo finga ye Dikani kofinga mwana moninga ye Bota ya yo bongo finga ye Santima santima ya mama ye Dikani bafinga ni bongo Santima santima ya mama ye Dikani banyo kolo bongo Kozala mwane dikele mawa mingi mama ye Dikani banyo kolo bongo Kozala mwane dikele mawa mingi mama ye Tikani bafinga ni bongo Bota ya yo bongo finga ye Tikani kofinga mwana moninga ye Bota ya yo bongo finga ye Tikani kofinga mwana moninga ye Bota ya yo bongo finga ye Santima ya mama ye Tikani bafinga ni bongo Santima ya mama ye Tikani banyokolo bongo Kozala mwane tikenga mawa mingi mama ye Tikani banyokolo bongo Kozala mwane tikenga mawa mingi mama ye Tikani bafinga ni bongo Bota ya yo e bongo finga ye Opeleo mawana yoe Bota ya yoe bongo finga ye Opeleo mawana yoe Mbaya yoe bongo finga ye Opeleo mawana yoe Mbaya yoe bongo finga ye Opeleo mawana yoe
sentinelle nga mikanda oh balobi teleze oh oh abandi mobulu namona ki yango likamba pamba tie kaka ba camarade ba kosa kanga oh baningi kaka biso na yo toboya na oh yala ekene kinga imobembo na katanga babandi kotinela nga mikanda oh balobi teleze oh oh abandi mobulu namona ki yango likamba pamba tie kaka ba camarade ba kosa kanga oh baningi kaka biso na yo toboya na oh kitoko baningi kakandi yo bapanza libalawo nasima bango baya kobenga mwasi nangawo nasima wo bakamarade bobobo bino balokyo makambo makamarade pe bakosalaka soki ozali na mwasi ya kitoko baningi kakandi yo bapanza libalawo nasima bango baya kobenga mwasi nangawo nasima bakamarade bobobo bino balokyo makambo makamarade mpe bakosalaka soki ozali na mwasi ya kitoko baningi kakadi yo bapanza libalawo nasima bango baya kobenga mwasi na ngawo nasima wo bakamarade bobobo bino balokyo makambo makamarade mpe bakosalaka soki ozali na mwasi ya kitoko baningi kakadi yo bapanza libalawo nasima bango baya kobenga mwasi na ngawo nasima bakamarade oh bino balokyo kaka makambwe okozuwa eh tete lugi makambwa wa tata vana kina kiti muziki legite melengi to telemi bisamoko to komi kobina mwana mama yaya mwana mambre en tout cas loko to luki namoni to zoni sango kaka est-ce que moise était vraiment maman la mambre et loko penda ba mama ngebi bazaro salezo nga vraiment ah mama soki mwana mambre mwana mama bazali wana kanza kuna ngelebi es bazongit kozonga mama tuka tozo sala misa kitoko bandeko balandi omoni kaka wana tokozongi se mission wana tokobanda ngona ntesa zitani wiki ntesa zitani azaki moko ameyimbi kitoko ya misika mboka na biso asali banzembo lokola bajaria bapesa mandana ngambo timbala misa tokuka kolateo abina langa na respect azali mwasi ya banzembo kitoko bele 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 tozo kosala ja ezana orchestre moko deja ja komilengela kosala repertoire wana festival de makiza ya le makiza ya okay jazz nzo te sa yima banzembo atia mungungu na kitoko pote biso mama bijou na ngai tu wako zongi sabakolo miziki wana po elengi wana ikukosi la teya sote mama bijou solo mama mena mwoni yobina gali kamoko na kuliso mwona ki loko moko bo rema kakina loko wane kamisinga na mwoni milangi me milangi yango ezanga wa kombo na ujibatera milangi ezanga wa papie dona mitu nga bi oh ndeni milangi wana ya special ya RTNCO to ezagi ndeni nenge special iteli kama misa kali kama pase za kufila kali kama ba sponsor mama emisi wuka bakolo miziki ndenge zana tu wiko zoso mwope kitoko to bini tipe batu baboti pe na bandako ba sepeli peka na mwonga nango ya 11h midi avak ibilengi ba wambazo wa TV kubanda 12h tina wapwe midi na bashene sto mona kaka bilenge na bilenge bakolo mizi pe koko ozungu sanga ngonga nango wana ezo sanga kaka nini ba sponsor bana makuki tani ti milangi zaki mwe sanga ke kombo so ki sponsor moko ya mulangi ya monani si kombo na ekotika mulangi hotel ma na kombo na ye bakinyo so bazo mona kaka ba bakolo mizi ke zanga tango bengi so orchestre ndengo esika mizi ke beta ke zaka pembe na masanga so ki ma sponsor moko se peli ko ya kusunga biso atie kombo na ye to ti mizi ki na ye to ti masanga na ye na kombo na yango omoni te ke moko mela moko pa moko
moi pe ma kobina pe ko ya makasi tozo bimi estimite mama en tout cas ko simba moi energie ko kita pe na mama sanga ko pesa biso wana moi pe ma tsuki pe ya société pe ya ko benga singa moi singa pe baninga bazana nda ko benga biso na esengo kaka lokumu kaka ya mboka na biso pe te kita ya mboka na biso nzeta miziki et mama dikona kanisi mbele na biso wana baoki yangu mais maman angibe makanza ko bayamba ba musicien ya ndenge na ndenge musicien wa tango wana soko ibaki angibe na kanza ko soko lekini misio te soko sanu kaka bongo bongo parce que bayamba ba musicien lo lenge nyoso basabe misio ya ba biographie oto benga ba documentaire bon moi lelo pon ba musicien tango lelo pon lo benga yeki yaka to sa l'émission bete episode ndenge no banaka musique ti kino quality lelo komi na niveau nini oh ozo ngana kufa Nasita kinepa muzi musi vite mamba yaka na emission ato sa ta souvenir to na onde ngini no bandaka bilili na tango e bandeliti kino komi no lolo na RTNC to za na yango abi eh te osaka emission to bakufa yo ngana kufa ate okay mama ngebina mama kaza kule basaka biloka ndenge wana zakati na kokani la mtu liwa kasi ezaki ba document o singi ke bilengi atango lelo ato kama mama bijuba kole to ba bilengi ofena ndako ba yeba ki bango te ba yeba soki lelo mama basaka basaka ba kole muziki te tonga to mona d'Olivier ndenge nini nga to mona bokele isenge ndenge bokele ndenge nini tonga to mona ba longomba bo ndenge nini parce que bango ba ndima ko yena mission pe ko bete so tsabo mo ina bango mais mission ba ko musique to bisa yuzana deux versions o ya orchestre ba to beta musique ezali pe o ya biographie o to bengi bon mo ya moto ya Vicky Longomba ti ndenga banda ke ti ya sisi ezali ya Nico Kasanda ezali ya Kale Jeff ezali donc o ba ko tuna moto moto na banda ya banda ki mosala ti ki no akoma ki na ngonga moko boye o etrili ba document o ate so to tele lo moto ya ba ki ter ah mais o to mona ka photo na ina Victoire yi ondi azaka de boye pona information ya kitani ya mboka na biso ba yebango yo ko sala musique lelo binga iko fulo midinga iwe rason ngai ji ben pian nga lo na top to boite wo kombona nga batina disonya to pesi yo merci bongo 20 ans to 50 ans plus tard ba kitani ya bala na bino ba ko ye ba longina yo to ma yo sala ki na nzela musique ndenge nini kaka na nzela ya radio e bongo elili no ba ko ye bango ndenge nini soki to bombi yango te soki obete bango lisolo yo moko te na kanisa linda kisa isengene bango balanda poete bakoba ko bomba mayi baba zeko sala mukwenda lelo toki ni sikoyo epai ya ba pionier de nzila tota la musique ki toka mangi ba sala ki pe tota la annonce ki toko kanzaku na ngebi ba zeko sala dio na bango ya ki toko peza pona ko se pesa bino ba ebozuli ba ko kona biso to na mokolo ya samedi na 23h to pe na mokolo ya dimanche na 8h to la nda biso nyoso to la nda penza Oh, putting a man
Voilà, on est à qui bon les pionniers d'Enzila, maman, au moni musique et lingui, attends, on a bissou. Mais la moni, pas au bin, hein? Yango wana sikoyo tolo babilo ke momoli ke mama kanza kuna mangebi bazako sala emission na bango bafana na kiti te bakote la te batenze mbo bango pe bakote na kata dance wana soko ili bango paluka pike bakobina oyili bango cha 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 bakobina oyili bango o humba o demba bakobina o humba quatre pas bakobina oyili bango ne baila bakobina dance so parce que bazaki atela sala animation na bango bango pe bakite na kata malinga mabini elongo na ba invité na bango pe pona ko se pelisa bino bandeko balandi ba se peli ya émission bakolo musique kasi bakolo musique yamba ki pe kaka ba civilité na bata sokoto pe ba yamba ki bango tango na mokili zaki na kimia bata sokoto pe bayaki bakolo musique yamba ki bango mama bisho mwana mambo pona nini te pona nini te bata sokoto bango pe bayemba pona moni na tongo na landi poème ya basoda azoloba azokumisa na modèle na esoda alobi azokumisa mwasi alobi
moi si naïe à l'obi maman za qui toko boe qui toko miso naïe eza le roi ma sassi abi ma tama naïe ma tamo ma bundio yaye et à le quoi ba grenade abi soukaza ko tambo la na démarche naïe wana na moi l'olendone le roi la char de combat yes en tout cas soldat pa koumisi yaye moi si bongo pourquoi pas yemba yes solo pour la ninite. Yangona mama Kanzaku ayambaki bongo orphase ezalaki moko ya orchestre ya biso ya mboka na biso oyo ezalaki na forces armées zaïroises donc orchestre des forces armées zaïroises bayambaki yango pe na bakolo miziki oyo wapi soldat na sokoto na ye na berin na ye merci mi micro azako bina to katoliki pe te soki mokile komi na kimia na mboka na biso soki to koti bongo na 3e république orphase de kozonga pe te komona basoldat bakozongi na bakolo miziki po ete pe kisa mina soldat ko bina te mais que la mikola lelo yo basoldat soza na kati ya caserne to bakanda kanda mais katango wana soldat sekaki pe abina ka malinga na nzembo yo na kati ya bakolo miziki ya mwasi Naemi Bali. Bo bangate lingi kolobate mindule mizai na ndelote. Awa oto bangi mama ngebi akumbi biso lisusu wapi kuna te. Awa toende na mindule. To kamata na nwe lambati ya pembeni. To tangi lambate to tangi na nonde mindule te bakolo miziki. To ebi elongwe kuna nakati nakate. Et bien, je suis en na cité pour la croire que la cité. Bisika binso soko bokei, tango yali, soko yali, tango yakokoso, yakokoso. Ozoi na motoli kambote, a sepeli sayote? A sepeli sayo, Pote to sepela, awa, pembeni awa lokwa na vandi. Tolati be la bandengi moko kasi, soko yala kite, tolata sokoto. La bandi be na vandi pembeni awa te. Mama koyi kopesa kombo na soko pelo pete loyali. Capitaine Mbiti. Na bande yamba liboso te bomoni ye. Oye yamba liboso to vandi biso no pembeni oboni. Ezo mba liboso te mamange bito vandaki biso no mba liboso ya ki mbakolo mizi kaka. Me tobina ki yango le 17 novembre moko eleka mwa kala penza. Bongo leona iko kwa mwandenge biso so bengi biso to iko kutana. Na kansi lelo to komi mbala mibale. Na pona ye bisabino te capitaine Ngoyi bango na limpinga na ye bazota langa miso mabe e atete na botoli mangongonga na kanisi ba mekana ko tele misabiso sikawa oyo bwa bina ki yango te o na bina ki te otangi zulunale ya solo otangi soko ebi mokanda te lokola nga okoka kotanga te oyo kaki na mato yo ki pamba kasi soko moni na miso lingi ko lobate oyalaki oyo moni biso sikolo ko to ko sala oyalaki Wapi sabiso mwosomba kwa bongo kapiteni ngoi biso nonano mituna mikubwa kema. Na bangi yope mingi. Bololo ya telemite hai ya zangi etumba. Atali bala ya makango Nenge mokona ya makwela Na mokiri mibale na mibale Soki bino boyo kani Atali bala ya makango Nenge mokona ya makwela Mokiri seboye Desade Mokini mibale na mibale, soki bino boyokani. Atali bala ya makango, nenge mokona ya makwela. Lokumu la mwasi pona mobali e mama. Lokumu la mwasi pona mobali e mama. Yo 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 yo, attention ba, yo yo yo.
si bon à mon balier, mama. L'okumo ya moi si bon à mon balier, ma. Yo, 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 yo. Attention, ma. Yo, yo, yo. Kama kambu e. Oko zua e. E konginda e. E ngindi e. Omo ikina bakolo miziki na soga na sokota za kubina. Bio mama bijudi kambu wana. Sina bakolo miziki wana hibisa hodi kamisa ya maki. Ninyo mwuseli. Mwukonzi ya basoda na mapinga wana. Kwa na kapiteni naba ngo imeta. Bango iso tu wana naba zongi na kan. Bakoti 15 jours akashu. Yele. Mwukonzi na bangwa mlipinga. Ndenga inibi nubili basoda bako kata dance. Ndenga mwana civil. Oh. Impact nango po mabina wana babini wana ozodi mate soda na elamba na epe na bere pe na mtu me azokata pe na malinga donc il y a jeté il y a jeté ko bakolo muziki sengisa ki motene se boya ki moto mon côté pe to moni kitamba na mama bejo moni kangela kitamba lo bele e kangela kitamba les ana o kitamba me kenge e kangela ke se na moni bena be kangela kitamba na ebide bazaki na kela simo bozako tanga modele ko kangela o tonde nini. Moi, je suis allée à Tanga, à côté de la foyer, et ma maman est à Tanga, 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 à Kasina yeko yeko la ke. Yeko yeko la bilenge baza bina ndako ba yeko la po. Kukangali puta na bilenge abase mikolo eza mapasi. Kikangapa kitamba na bilenge na biso mikolo eza mapasi. Me biso kulata mwa se zaki kulati bien kitamba na mutunde kupesa mwa si kilo. Oyakini ozali vraiment femme africaine. Tu vois la femme africaine bino bozo kwata mingi na kulata kulandaka mindele basa kulata. Yango mabo kesene atango na bino atango na biso yango wana mama nangai. Tokomi bongo na kokeni na pemene na suka na emission na biso po ezaki mwa vangu po na sa nokino na mikomizali ko ya bakolo miziki na souvenir ekozonga be emission en intégralité ko ne banyeti na suka kutela ngeli mama ngibe makanza ku bazali mungu sa musana bangu pe kupesa lokumu na basi ni bale wana ya yambo bazali ko sala chronique musicale mais toko tapenza na miziki ya oke jazz pa manini te totangi oke jazz parce que la mama kadi azalaki moko ya bayi oyo soki angibi na kaza ku ba benki bango bato ba benki na lingomba na kati ya emission ya bakolo miziki bazali mo kosangi sate soki pe moyo basala ana studio na pote ba okina inde to kuna chez mama kulutu na ndako ya franco ezalaka kote ya venir l'enseignement oui bien go to benga ka inde to ba kokende kuna basala emission na franco bazali kuza kosala emission na ndenge kito passé franco azali mo tata mo na pote tata ko bino bobina ka ba maya na ba mario mais franco abanda na ba elo mama na ba terrestre d'amour
y en a Rossignol. Donc, ça monte ma série 54, 55, Trino Lelo. Donc, ça n'a pas série, ce qui a bien dans la colle musique qui a banni série 55, 60 à Bété Ribino. Ce bon, il y a Kouamina Moujos à Bété Ribino. Ce bon, il y a Boibanda Michel Naba Naba Samangwana à Bété Ribino. Ce bon, il y a Yuluma Biala Naba Ndombe à Bété. Ce bon, il y a Antes Azitanina Naba Kies et Diamou à Bété. Ce bon, il y a Papa Noël. Pour ok, il y a une série en Dengue. Dengue. Non. Musique, il y a une sous-cartée. Attaque mon aîné est renommé, né, donc il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, calmement, donc il y a un peu de partout, il y a un peu de studio, il y a un peu de temps. Pour le musicien, il y a une simplicité, il y a valeur, il y a journaliste, il y a téléviseur pour ne pas être dans la bango. Pour Ming, il y a une RTNC, il y a Kalima Simbungu, une équipe technique, il y a une équipe technique, il y a une baïwana, ba Makia Dimaro, ba Kalima Simbungu, il y a musicien. Ming, il y a une invité de dimanche dans la lune, il y a une émission, mais pour le clip, plutôt le playback, il y a une équipe de télévision, il y a une équipe de Nzembo. Il y a une équipe de Nzembo. Ba sale lieu de corps ba papa bifle ya kitoko ba kalimasi ba maro ba ntoko ba bongisi miziki bo bini yango awa na studio ba sale lieu playback ni ba kesi neta no moke a television donc ba sale ba sale ba miziki lo lenga ba luto mabango oza komona te ba miziki atango kala ba ki valeur ya miziki ya ba journaliste ba héros dans l'ombre oza ko sale musala ya caméra to musala ya son to musala ya mixage ba yeba ki valeur na bango to boite que lo ba chaîne est comme une bilinga bilinga bota mi bilu to 40 to 50 chaînes ba to yango ya langa ba komi pe na lenga ya bango ba yena ngo mikolo lo lenga bino ba bilenge ba miziki ba ko zame super na valeur ya bino te mais singe na bino bilenge Mama Bijou, pour que vous soyez là, vous êtes là. Pour une unité, bande de conabiso, ba musicien, topé, ba journaliste, toki ko sangana toyo kana pona problème wana ya simplicité. Komi kiti sande sala ke mto matande to moni na ba luambo. Lelo to sana to na occasion ya komo na luambo, to na occasion komo na ba po ba mi pesa ki, ba mi pesa ki, ba mi kiti sa ki yango no moni, to sana possibilité ya ko zwa ngonde ngwana en tout cas. Na o sepe la ke lelo ba bande de conabiso, o sa musique lelo. Bazwa moi style wana en tout cas balobi exemple ya baninga to ndakisa baninga ite rakaka na kanisi mbela wana eza bilenge basi boina nzela television lelo yo momoni mama kaza kona mama ngebi simplicité na bango momoni ela tele na bango pe mosala bango basalaki bokutuna lelo si maro masi ya bokutuna ndombo pe tumto bokutuna papa bosobi te ba ya tango ya nkola wana ya ngebi na kaza ko bazali bakopeta mimi sona basi wana bataki basi moko ya lokumu pe ya valeur penza po basakala kana zito na bango pa mapamba te basala kama mosala bango na ndenge yo elongo bani pe lokumu na bango tino wiki la lelo yo lokwa pe l'artiste ne mère pas misa na bango za ko la saki za ki basi ya lokumu basi ya valeur ta ba lokuku 100% za ko ba valeur ya basi wana et c'est ngi pe na bino bilenge boila na za television lolu mbe meka ko meko la bango po ete atase na mikobo si ko tika mukina biso ya bato batanga ko mbona bino na ndenge ya malamu ndenge ngai yola ma beje ba kole to tangi ko mo ya ngibi na ya kanzako to tala na fanko la makiadi na inde toi na emission ba kole musique Go, comme on a vu match à Boelengue, Bandeko, mon bilongue belé, parce que la boutique à Bissou dans mon kilalelo, Bachekin, Baisak Moussekiwa, Badeka, Bafranco, Bajompo, Bilongi Ming, Nakati, Limayona, Bazas, bon, mon été, mais c'est Pesaka Bissou Ming, la musique, n'a bango Bandeko Batal. Ok, j'ai des Samakana le 6 juin 1956, et ça a bongo 3 Brazzavillois, na. Trois Congolais à Koto. Ma Congolais à Koto, c'est la Bongona, Vicky Longomba, Franco, Lomba qui a dit n'a des soins Boussouma. Nanga ne pas y connaître la cana et sous Jean-Serge, Célestin Kouka, tout à la Bongona et Donganga, tout à la Bongona de la Lune, tout à la Bazaka et Bélé Bandeko. Bissot et Payo Bango, c'est le côté comme qui l'abisso. Cassibino Nangambo à Brazzaville, Bango ne soit en abomoi. Et à la Esu. Et à la de la Lune, et à la Donganga, Célestin Kouka, Bouibanda Michel, Yuluma Biala. Baino banso bozana bomoi yango pona nite toye pa na bino toye sibino ke toza kuya bo benga biso na après générique na biso ko mona ba numéro na biso bo benga biso bo si bo pesa biso akeye longo bani po toza na besoin na bino to sala 50 ans ke jazz le 6 juin 1956 tina mikomia lelo na 2006 to si bon 50 ans ya création ke jazz mais le solo ngo originalité na ngo tsadika pa na bino ko na ngapo yango to bito ko katisa tozo ya e pa na bino
poto sur la liste non la dengue ya bana membre la dengue ya bana ya musique ya tango na biso ya bien mito leo to luna na sema belé to zoya na ngambu boye mabiso na sema mabiso na suka mo ya suka ya mbulu ya sanza oyo donc to rosala na Brazzaville bande ko balandara souvenir souvenir bo ya to koma e pa na bino bo sepela na musique yango donc to zoya poto ke to lobela ikambu ya Tessa et puis tu écoutes un ministre et la culture au Akoma qui livre mon bimba ya biographie ya misala au ya sala na sur le plan ya musique donc tu koya kuna poto lobela ya moto au senga bana membre nyonso ba balandaka ba ba yebi ba ba kolo musique ba ba talara musique au toti au beta au siko tu ko se retrouver kuna tu écoutes na kuna na Brazzaville pour que to bina lisusu et longo na bino. Donc souvenir toi ko bina na bino kuna na Brazzaville. Mais maman Chouna tolandi na moni musique yango ya ngonde na okile na yokara. Na yokara nzembo embara ah mama nga motema pasie. Anga manga mabanzo mingi e yanga na dijano ba pekisi pourquoi. Donc les nzembo to. Kuna eso ke no esa ba kufiru mide esa ba artiste mingi ya tango ya lelo bilenge mingi. Bazaka ko peser na musique ya biso ya bakolo musique. Au moins, je suis un franco. Je suis un série 50. Mais Kofi a un refrain qui a été fait. Il y a un répertoire qui a été fait. Il y a un répertoire qui a été fait. Il y a un répertoire qui a été fait. Il y a un répertoire qui a été fait. Il y a un répertoire qui a été fait. Il y a un répertoire qui a été fait. Il y a un répertoire qui a été fait. Il y a un répertoire qui a été fait. Il y a un répertoire qui a été fait. Il y a un répertoire qui a été fait. Il y a un répertoire qui a été fait. Il y a un répertoire qui a été fait. Il y a un répertoire qui a été fait. Il y a un répertoire qui a été fait. Il y a un répertoire qui a été fait. Il y a un répertoire qui a été fait. Il y a un répertoire qui a été fait. Il y a un répertoire qui a été fait. Il y a un répertoire qui a été fait. Il y a un répertoire qui a été fait. Il y a un répertoire qui a été fait. Il y a un répertoire qui a été fait. Il y a un Yango wana bande ko ya Brazzaville na bana Brazzaville bale za na kana bino poete boya baba na mambo na ndenge esengeli numéro téléphone ezali wana boîte email ezali wana bo benga biso bo bongesa biso nzela poete tola la kimia tola kitoko bebe mission ezato ya kosala kuna na Brazzaville ezala ya tango ya makasi poto biki na suka sanza bakolo musique ezako zonga na ntesa zitani o tokotia musique a festival de makiza tokotia musique a grand makiza tokotia musique a okedjes musique a kitoko chéri bina na ngana respect nazali mwasi ya bato oyo musique a tango wana kitoko wana kitoko makasi tokozongi sango ekozala sango na bino kasi pona mokolo malolo bande ko batali tokosuka wana tokotia no générique moko ya kitoko na kombo ali popo souvenir na kati na débit ya générique boka kinzemba ali popo souvenir oyo za kozongisa ba kombo ya bate oyo tobe bako bato basala kitesa bana kimi ya solo solo bana leo ya solo solo bana lipopo ya solo solo baye basala ba kombo ka basa kombi baye basala ba kombo ka mangi bibi mama kanzaku baye basala ba kombo ka bangalema baye wana ba simba kitesa ba kolo kinchasa nde ba kombo etangami na kata bipo souvenir pe yango ndeko za bongo générique ya souvenir souvenir po ete ba kombo wana sengene ya minobo yeba pe boye bakende ni ba pérenniser mosala na bango pe ndenge nini ba kombo na bango tokobosana kango lona lobi na tango te eza mwote mama bijou eza bongo mama chouna mama bijou ozali moko oyo na sika na souvenir souvenir olaki bana mambre nini ah bonjour les gosses na sekola seko engindi e bolukaka makambo tokozwa. Donc, Boluka qui m'a cambo, yango de bozo zoua. Donc, na elo ona rola kabi, pezara abozela, botala, naza pembe ni mama chouna, o bose pelaka, naza na sima directeur Kalimasi, o bose pelaka na réalisation, na donc, boro mona rara misala na bango de bozo mona na katinanga. Yes. Pona lelo bande ko batali na kanisi to sepeli si bana mambo enyo so muta ko yima yima lelo azalite ya so na iti di pasto to tia kamino ma bandambu ndambu kasi lelo to sepeli si bino ba 7 minutes 8 minutes ba popo ya ba enchaînement o so za na kata piste mo lo ngwa piste to piste zo ya releng nzembo esi so e bande nemo ma dia enchaînement ma biso bengo popo ri nato so to bengo popo ri so ke na bisengo na mapa na bisengo ba pa majeta kuna so majeta bandi ba enchaînement ba Sofia a koti rumba bimi bo ake pa kala azongi mo ki ma piste to ta betongo etani o kamwe kaka tongo etani parce que ma kolope ko salo paste musique ya kitoko wana nde mo pe na franco so bandi ba popo ri na o limbité o tani pe bo abokele singi a ba popo ri no musique wana na kasi na tieli bini ba popo ri mo ko kitoko ke so ko telemi na mama bana dimanche ozo bina boy la tongo pour les mabisote pour se peine na émission na biso lelo vous êtes se peine na bino ndé botali biso to ko tani bongo mbale zali ko ya na émission mususu ya souvenir souvenir ubo to mboka bino.
Botombo kabino. Bana li popo kande kofi, suka minjoli pena roboni. Bana li popo yonge arsen, elebe mae konzo metwe gombe. Bana li popo mangwa ulyongo, kaba iti na basa kombi. Jame kolonga yon pede mami, rambo longo mala dote wayo. Iwa sabo kanga mule na yanke, yote liko ipe na mujorje. Wapi yo mama kita itarangai, wapi lo fungo la moke moris. Wapi boyata mikina emani, mangoli kale mangonya na maske. Mwisa kasongo pena kapela, kale kabangu esabe mapasa. Mama kebie yokalo kito ya bakulutwe tango ya bawendo Wapi mangaya, wapi botai, wapi bofundai.